Bato baomesana nde na De la Foi. Je vous dis, aza bombe à retardement mpona bacomédien. Donc moi, je peux dire na biso baartiste comédien, lorsque nous refusons message ya De la Foi, il y aura des morts encore. Ya solo. Ouais. Parce que De la Foi a commencé à donner beaucoup de messages sur les artistes comédiens. Alors lelo toza wapi? Tala nde bandeko ebele toperdre, bandeko ebele. Pourquoi? Parce que distraction ekota mingi. So bomoni De la Foi ake kolela ntina cher, kosenga bino bandeko bajournaliste pardon, botika makambo eza. Pourquoi? Parce que amoni danger eza makasi na théâtre. Lelo tokokoloba ke tanzu makambo ya polémique euti. Moi, je vous dire, eza baémission suka oyo bomona Zuma. Otiki mpe na émission. Baémission suka bomona Zuma yango. Okosala lisusu te. Ouais. Merci beaucoup à Maman Sila. Point final. Point final, eza signification directement ya message de passage de la foi. Exactement. On a beaucoup marché et point final eza nini? L'homme de Dieu a dit que toluka kimia. Yango wana nde point final na biso. Je pense que bagrand frère nyonso tout, il faut basangana mpona après le message ya passage de la foi. Bagrand frère na biso nyonso tout, baprésident Elombe, baprésident na biso numéro 1, président Masumu, bapapa na biso Bodo, bato nyonso tout, bandeko nyonso tout, bagrand frère babi bakosangana parce que il faut plan B esalama na théâtre. Donc aujourd'hui, si on accepte la paix, c'est parce que tout ça bana na Nzambe. Omoni, même Jésus ye moko, na ntango ayaki na ndako ya tata na ye, mona ndako ya tata na ye ekombaki wenze, apanzaki. Ezalaki eloko Zuma asalaki. Mais ntango ye moko abiki toluka kimia, mais vraiment il faut toluka vraiment kimia mpo théâtre ya République démocratique du Congo est avancé. Chers abonnés de Yokani Télévision, napesi bino mbote. Merci énorme na fidélité na bino na chaîne na biso. Merci énorme parce que bino nyonso bozoya en cascade na bolingo nyonso, bozoya komitika epai na biso, bodefisa biso babongo na biso mpona ndenge nasengaki bino. Nazwi yango en otage ti 5 ans. Bongo tokotala so tokonégocie ndenge nini, so na kozongisela bino babongo na bino to na kotikala nango na ndako. Mais ndenge naomona ke recyclage fo ezala mpena mwa molai mingi pour que nazongisela bino yango ata après 10 ans. Tosali ndeni, tosali yango bongo ndenge wana nde fo esalamaka mingimingi. Babakuki nyonso, maboko likolo kaka ndenge ezalaka. Totomboli maboko, tobeleli bino nyonso merci mpo bozoya mpenza ndenge kaka toyokanaki. Merci, bozolanda biso partout, bozozalaka na biso mpona bozalaka na biso, tozali ensemble. Ça, c'est une famille, ce n'est plus un club de fans, mais c'est plutôt une famille. Biso tovivaka ndenge wana, surtout bonzambe nde moto ekambaka biso. Président Yoshua, le président de tous les Abakouk, napesi yo mbote kuna esika wapi ozali. Vraiment, Nzambe apambola yo liso mpona baconseil kitoko ozoyeba te kopesa biso ntongo, midi, pokwa. John Tayeye, mon ami Ndakala na Pondu, napesi yo mbote kotele mpe ozali. Napesi mbote na baye nyonso ya ngai oyo bazalaka na nga. Papillon FPF, napesi yo mbote esika wapi ozali. Napesi susu mbote na nsima caméra, nazali bongo na oyo ya ngai ya ntango nyonso, Edgar. Nazalaka na ye mingimingi, ye moto amema na bino bilili kitoko na ndako na bino. Naza na invité na ngai na plateau, tomeka mwa kodécortiquer. Tolobaki déjà pas d'insulte. Nayebisaka bino chaque jour ke nayaka na produit. Quand je viens sur ce plateau, c'est avec un produit oyo nayaka koprésenter. Alors présentation tose câble na suka, mais pour l'instant toyamba nano invité na biso, tosolola na ye. Président Zuma, napesi yo mbote na bengo mpe présidente. Ouais, bonjour, bonsoir na baabonné na biso nyonso tout. Bonjour, bonsoir na ba amoureux nyonso tout ya théâtre. C'est bien moi, votre humble serviteur, autrement dit Zuma Tumba, le défendeur ya bamama aya ya barcelanga susu FARDC de la presse, papa Zuma. Biso vraiment toyaka pamba te. Tant toyaka bo vraiment, c'est que quelque chose etindaka biso toya. Napesi à tous les Abakouk, les Abakouk na lela bino ya danger, les Abakouk boza awa, les anges adorables, les Abakouk ya papa Zuma, tonton na bino yeyo apesi bino mbote partout bozali, partout boko bokolanda biso. Papa Zuma apesi bino vraiment vraiment mbote. La directement namoni président Yoshua, président ya babakouk nyonso tout, président Yoshua, président ya babakouk nyonso tout, vraiment napesi yo mbote place ozali. Mama Elimbizi, mwasi ya mabondeli, mama Elimbizi, mwasi ya mabondeli, hymne national, je vous salue. Mama Afi Maemba, sans oublier baoyo nyonso tout bapesaka papa Zuma confiance et surtout bamoureux ya théâtre vraiment oyo balingaka papa Zuma, oyo mpe bapesaka nga confiance, oyo babake oui, papa Zuma, on vous aime beaucoup. Moi aussi, je vous aime beaucoup, les Abakuka. Vous êtes là dans mon cœur vraiment. Nalingaka bino vraiment mingi. Bomoni papa Zuma alati bapembe pembe, ça veut dire nous voulons la paix. Totomboli drapeau blanc. Kimia, ouais. Donc totomboli drapeau blanc. Makele etangi mingi na théâtre, makele etangi mingi na théâtre mpona koprotéger théâtre congolaise. En tant que FARDC de la presse, FARDC ya cinéma congolaise, tosengi mpe ekota parce que tant tokoluka mpe directement totalisa minduki na ngambo ya barebelle oyo nyonso toza rebelle, oyo alingi théâtre ya avancé te, oyo alingi plan B ya baartiste comédien te. En tout cas, tokoluka. Toluka tobengana ye pembeni na biso baartiste. Donc maloba eza mboka oyo, mama. Eloko olobi ya tout à l'heure eza très important. Olobi oyo nyonso kolinga plan B te, bokobengana ye pembeni ya baartiste. Boza na pouvoir ya kobengana artiste et puis plan B yango eza? Ouais, toza na pouvoir kobengana baartiste parce que bagrand frère nyonso tout, il faut basangana mpona après le message ya pasteur de la foi. Bagrand frère na biso nyonso tout, baprésident Elombe, baprésident na biso numéro 1, président Masumu, bapapa na biso Bodo, bato nyonso tout, bandeko nyonso tout, bagrand frère babi bakosangana parce que il faut plan B esalama na théâtre. Soki plan B esalami te, eza mabe makasi parce que eza na baoyo oyo babiso oyo tobetaki masasi partout, oyo bato bayebeke oui, epa Zuma en tout cas oleka te, epa tonton Zuma en tout cas obika te. Po evandi bato bakoma kotuna baquestion ebele: mais qu'est-ce qui se passe avec toi, Zuma? Donc aujourd'hui, si on accepte la paix, c'est parce que toza bana na Nzambe. Omoni, même Jésus ye moko, na ntango ayaki na ndako ya tata na ye, omoni ndako ya tata na ekombaki wenze, apanzaki. Ezalaki eloko Zuma asalaki. Mais ntango ye moko abiki, toluka kimia. Vraiment, il faut toluka vraiment kimia po théâtre ya République démocratique du Congo est avancé. Mais tomoni bandeko mosusu balobi ke kimia ekozala te. Pourquoi? Parce que entre bino nanu bozwi kimia te. Fallait bafandisa nanu bino, bobongisa. Bozalaka na baproblème nini na cc na kati ya théâtre oyo bato ebele lelo baoloba ke ndenge bomemi kaka problème ya Sila na Bellevue epai ya Nzambe, bato mosusu na bayokani te, seke réconciliation wana eza ya lokuta? Non, les gens ne comprennent pas message ya l'homme de Dieu, pasteur de la foi. L'homme de Dieu, que Nzambe alola apambola ona ministère na mobimba, pasteur de la foi alobi boye: pasteur de la foi atie des échantillons, atiaki baéchantillon mibale oyo eza Sila Bisalo na Bellevue, parce que ayebi na kati ya théâtre mabe eza mingi. Ozomona, pasteur de la foi asaleli basortie médiatique mingi ya koyebisa baartiste ya comédien: en tout cas, toluka elongi na Nzambe. Problème eza na biso eza nini? Bacomédien nde baomesana na de la foi, bakoma ozwa de la foi moninga na bango. Alors bamesana na mosala na Nzambe te. Omoni, eza na trois choses: soki mwana azwi éducation na ndako na ye te, azwa yango na école. Soki mwana raté éducation na école, azwa yango na kati ya église. Yango bomoni sikoyo, dernière éducation na biso eza ya église. Ainsi dit l'Éternel. Oyo de la foi alobaki, de la foi aza simple échantillon. De la foi aza kaka simple échantillon oyo Nzambe apesi ye message atransmettre na bana na ye. Oyebi, ça fait comment ntango ozomona ke oui, oza pembeni ya bana na yo, mais bana wana chaque jour, soki Nzambe papa na bango alobi ke oui, yaya, yebisa bandeko na yo ke oui, liwa ezali, oyebisi bandeko no, mais lobi nango omoni bakufi, eza pasi oyo eza na motema ya de la foi. Ozomona, pasteur de la foi a commencé à donner beaucoup de messages sur les artistes et comédiens. Alors lelo toza wapi? Tala nde bandeko ebele, toperdre bandeko ebele. Pourquoi? Parce que distraction ekota mingi. So bomoni de la foi ake kolela ntina cher, kosenga bino bandeko bajournaliste pardon, botika makambo eza. Pourquoi? Parce que amoni danger eza makasi na théâtre. Satan a profité sur rancune, Satan a profité na distraction ya baartiste comédien. Yango moni Satan akobuma bato en désordre. Moi, je peux dire na biso baartiste comédien, lorsque nous refusons message ya de la foi, il y aura des morts encore. Ya solo? Ouais, il y aura encore de morts encore, parce que ainsi dit l'Éternel, Nzambe oyo apesi yo souffle de vie. Eza nalongola boye, il y aura encore de morts? Nzambe oyo apesi yo souffle de vie, batelemelaka ye te. Oyebi, excusez-moi, pardon. On te permet. De la foi oyo atelemi lelo, azopesa message, eza nango ye te. Canal kaka. Nzambe autiliser de la foi lokola tuyau ya mai, pesa message na bana na nga. Mais ça fait mal, ça fait mal komona mosala na Nzambe azotelema, azolela. Oyebi, kolela mwa mobali eza kotela miso. L'homme de Dieu a pleuré. De la foi aza na pasi na motema, de la foi aza na pota na motema ya komona bandeko na ye bazoyoka message na ye te. Pourquoi? Parce que baozwa ye comédien. Nde batournaka ata na lelo ye. So oboti mwana, omoni mwana wana apesi bo jeunesse nde na Nzambe, ke bakomi bomba retardement mpo na yo. Na nde Ata olingi mobali, omoni mobali no, c'est un serviteur de Dieu, ke bakomesana ne te. Vanda nde na kati ya ndako, mobali na nga libanda, tika vie na ye ya libanda, asala Nzambe. Pourquoi? Parce kokufa. Oyebi, lelo biso bacomédien, soki tokolandana mpenza en désordre, c'est parce que bato baoboya de la foi. Bato bazwa de la foi kaka na casquette ya comédien, alors de la foi a double casquette. Président atelemi, alobi ke oui, nakojoue awa te, nakojoue awa te. Pourquoi aboyi rancune wana ekota ntina kati église? Aza moto azovoyage, voyage mingi. Bamessage oyo ozwa baniveau ya diaspora, boyebi yango te. Bamessage oyo ozwa awa, boyebi yango te. Ekorisquer ekota ntina kati église, barancune oyo. Yango l'homme de Dieu azoprotéger te. Bato baomesana nde na de la foi. Je vous dis, aza bombe retardement mpona bacomédien. Donc lelo tokoki koloba ke tonzu Makambo ya polémique yo otiki. Moi, je vous dire, eza baémission suka oyo bomona Zuma. Otiki mpe na émission. Baémission suka bomona Zuma yango oyo. Okosala lisusu te. Ouais. To ochange nde méthode. Nao préparé sikoyo film na nga, bientôt déjà sur le marché, Z, et je mets ma main à couper. Tosepela. Baartiste ebele, ate obeta 50 vie ya pamba, mais bato so bata babi mwa mobali ake mosika. Oyebi pourquoi? Pourquoi? Beaucoup de bato ebele oyo bafanda na TV, batalanga, bayebi ke Zuma, c'est un artiste comédien. Nakomi kosala baanalyse, c'est parce que bafandisaki clan ya kofina nga Zuma nde na bai napesa siko face B. Mais moi, je vous dis, eza presque déjà d'émission suka Zuma otika. Si je vais parler, je vais parler de ma carrière, de carrière de Sila et de film bafilm nanga, point barre, et pas de polémique encore, parce que soki naza lelo Zuma, soki ndako na ngai eliaka, c'est pourquoi? C'est mpona théâtre. Je dois protéger le théâtre. Bato ozomona bazotelema ke wi tolingi mpe te, ce sont des démons en personne. Diable, diable aeti. Omoni, diable, il est capable. Lokola de la foi atelemi, apesi message ya pe nga mpe diable nazokota sikoyo na mitema bana na nga ti majorité bato bazoloba kaka. Tala morphologie na bango, osati ke wi, oyo azalaka lesbienne, oyo azalaka PD, bango nde baoboya mpe ekota. Mais apparemment eloko elekela bato nyonso eza parce que bato biso nyonso toyebaki ke bato baoboya mpe lelo ezalaki bato bazalaki très proche ya pasteur de la foi, entre autres na cité kombo soki eza na ndenge ya mabe te, toujours na ndenge ya kimia. Tosunga. Tosungana. Tosunganga vraiment. Émission oyo, tosala émission, otanga bakombo ya bato. Otanga kombo ya motu te. Ouais. Bon, ezalaki bato oyo bazalaki proche ya pasteur de la foi. Ndenge nini bato baza proche ya pasteur de la foi bakoki kondimela ye lisu te, mais bato baya mosika bandimeli? C'est pas, c'est baomesana de la foi, baomoni moninga na bango. Je me rappelle encore avec l'homme de Dieu, pasteur de la foi, na tournage ya Mama Bellevue, tovanda, tosolola. Tala, soki ofandi na mwana mobali wana, soki ofandi na papa wana, aoloba osantike mwa mobali oyo, il n'est pas mon ami, c'est mon daddy. L'homme de Dieu, je vous salue depuis quelque part na résidence na obe na kati etonga na yo. Je vous dis, de la foi, c'est un don de Dieu pour nous. Bato baomesana nde na de la foi, baomonaka de la foi ya kala. Alors Nzambe azwaka motu lokola kati, ntango abwaka obimi mikate, ntango abwaka obimi gâteau. Eza bacomédien. Tala, bomoni bacomédien, je vous donne une année ya bacomédien baotelemela message ya de la foi. Loba Nzambe abenga de la foi te. Mais soki Nzambe abenga de la foi ndenge abenga Moïse, ndenge abenga Jacob, il y aura des scandales na kati ya théâtre, je vous promets. Bokanga message ya lelo. Ya solo wana. Je vous promets, bokanga message ya lelo. Ainsi dit l'Éternel, batelemela yango te. C'est une exemple. Omoni eloko baosala oyo, eza eloko oyo ntango Jésus Olobi eza hypocrisie. Non, eza hypocrisie te. Omoni ntango Jésus, nani, Jésus azopesa message na Moïse, ayesa Moïse: yebisa Pharaon atika bana ya Israel babima. Pharaon atelemaki. Nzambe, lokola aza Nzambe ya mawa, abi na Moïse: yebisa bana ya Israel bazwa makila na mwana na mpate, batia na baporte na bango, parce que ntango na ofrappe, liwa ekota te. Omoni, de la foi, c'est Moïse ya théâtre. Nzambe aopesa message, lokola baotia motu makasi. Je te dis, bascandale eza na tete. Bokanga eloko ya lelo, bozwanga na casquette ya comédien te, je vous dis. Tonzu, lelo tokoki rassurer biso ke soki lelo moto alekani afingi yo, Je n'ai pas le droit de répondre. Président Lombabi, zwa vidéo, enregistré maintenant na parquet. On va affronter maintenant le parquet. Obi combien de fois baluki Zuma na parquet? Obi combien, obi ba avocat nanga bakiti na parquet ya Kalamu. Nana mai na miso. Te, lelo eza ya kolela te, lelo eza ya kolela te. Esengo na biso eza parce que lelo tocomprendre ke mitema mingi ya bato ebondisami na message oyo ya pasteur de la foi apesi biso. Yango wana nde esali biso esengo. Soki tomoni message wana ekoti, bien que dimanche wana ozalaki te, mais ekomeli yo ntina ndako, esimbi yo nde eloko esala biso esengo. Yango wana ke elongo esika ezalaki, olanda bino ti esika bozalaki, parce que la message le message a une puissance, eya na force moko elekanaka na kati nango. On a un problème. Eza ntango baavocat batamboli, bake ntina parquet général ya Matete. Baconvocation ezalaki ntina parquet général, c'est-à-dire babandi na parquet ya Kalamu, bakoki te, baketi na parquet ya Matete. Sauf que nayeba makambo nalobaka, moi je n'insulte pas. Le procureur numéro 1 m'appelle pour me dire: ozalaka intelligent, mais vérité, tika kosala bamakambo oyo nyonso. Tout on a un problème. Eza nini? En tant que bana na Nzambe, toluka kimia. Oyebi, toza na mai na misu. Barebele baebele na théâtre. L'homme de Dieu de la foi atelemisi Sila na Bellevue lokola ba échantillon. Pourquoi eza na bavictime ebele na théâtre oyo lelo batika théâtre? Pourquoi papa Zuma babenga na bango nga te? Na kosala nini? Lokola nayebi ata kotia couleur na mur, natia ata couleur na mur. Biso tovandaka na théâtre, pourquoi? Moi, je suis un ingénieur, mais natala susu, nabanda susu démarche ekozongisa nga nsima. Vaut mieux nacontinue kaka mosala na nga. Oyebi, na na mpasi mingi kotala badegré ya baconvocation, bakombo baotangela nga. So na affrontaki parquet, so nabeke oui, omoi so ayebisaka baavocat na nga, omoi mpe so nayebisa baavocat na nga, to affronte parquet, ebele balinga bakoya. Je te dis, sikoyo bato balinga babenga nga sikoyo motema mabe, parce que na nga na agir mabe makasi. Donc message ya pasteur de la foi ye pena na ntango Oyebi esengelaki. Problème eza nini? Merci beaucoup à mama Sila. Point final, point final eza signification directement ya message de passage de la foi. Exactement. On a beaucoup marché et point final eza nini? L'homme de Dieu a dit que toluka kimia. Yango wana nde point final na biso, parce que Sila ta bafilme nyonso Sila abimisaka, ça crée quelque chose. Abimisaki tourbillon, omonaki degré ya tourbillon eloko elukaki. Et en fait, Sila abimisa, abimisi point final. Faut que Point ça final na cesse. biso yango epai de la foi. Faut que Vous ça voulez cesse. encore quoi? Oza comédien, etikala comédien, esala bafilme. Siko tobeta na nzoto na nzoto ya bayuma, batoro, bato bakoka mosala te. Na balobi ke bamisu baliaka na makambo oyo, yango wana balingi te kimia. Eh, kasi te, problème eza te. Plan B eza. Bagrand frère nyonso tu ya théâtre batelemi, baocréer siko plan B mpona bacomédien oyo baza bainsensé. Oyo baocontinue na Eh, oyo bacontinue kaka baotelemi na message ya de la foi. Plan B eza, okoyoka plan B. Kanga elonga na biso, oyoka plan B ezobetama sikoyo. En tout cas wana so mpenza banyati soki atan toyobakisi loka charge, kende prison, keye pema nanu. Tocharge. Keye so mpenza papa ye apema ata mwa 2 ans, théâtre epema. Mais comment yo yaya moko mokolo boye mpenza, tu viens à la télé mpo lobake oui, tolingi message wana te, bayaya na biso kuta kala babeta na makofi? Est ce ça n'a de sens? Est ce boza na bana na théâtre? Est ce boza na baleki, boza na bandeko na bien? Toke mpa na ndenge bien polémique, to biki to engagé minduki, to frappe sikoyo boye. Ngai oyo nabeti tout le monde, bakomi okende luka na bato mosusu kutu bakufa, baya frappe Zuma. Sortie médiatique nyonso tu ya Zuma, ça crée quelque chose. So yebisanga, na frappe, na frappe, na frappe, bakomi ntina justice. Babi tobeti yo mpese, tokoki te, tobeti yo bamaladi, tokoki te. Bake na justice, quatre convocation ya bakombo, bakombo ya mboka oyo basalaka théâtre na parquet, deux personnes na parquet ya Matete. Ebakasi sikoyo Zuma oya na oya te, nga na oya te. Bongo yo oyaka, okendaki culte te pona Obi? Okendaki culte te pona Naza sécurité na kati ya église na nga. Moi, na kati ya église na nga, so ye naza agent sécurité. Nga natalaka sécurité mobima église, naza numéro 1 ya église na nga, c'est-à-dire je suis un serviteur de Dieu na kati ya église na nga. Ezalaki moment oyo tozoyamba bapasteur oyo bawutaki poto, convention eclotikaki dimanche wana. J'avais expliqué même à l'homme de Dieu, pasteur de la foi: limbisanga, mosala na Nzambe, nakoya otala o mais sans caméra, nakoya osolo dadi sans caméra, nakoya sala tubela liboso na mais sans caméra. Mais yo moko soki otali caméra lelo oyo, bato oyo yo moko oyebi consciemment koblessa, okokonte bango? En tout cas, je demande pardon à tous nos fanatiques oyo nazokisa mitema. Naolobela na fanatique. Bafanatique nyonso tout, baclan différent, bango nde nazokisi. Otuni nga question, na répondre oti. Kasi nayebi te yo okende bafanatique, nga Kasi wana oyebi te bato batala biso. Bato, bapersonne oyo ozokisa. Kasi bapersonne, bafanatique wana baza babikeko te, baza Nalobi baartiste, kasi tokei na baartiste. Te, to banano bafanatique, bato bakonsoma biso. En tout cas, partout bozali, ya tous nos fanatiques na baclan nyonso tout différent, balabel nyonso tout différent, tonton Zuma, bozwanga ata lokola noko ya bana na bino. Nasengi bino pardon, toluka kimia, s'il vous plaît, toluka vraiment kimia. Na baartiste? Na baartiste comédien nyonso tu, naza na motu moko te nakosenga pardon, sauf que naosengaka message ya pe na bolingo. C'est que pardon eza sincère te. Parce que toyebi bato oyo blessa. S'il vous plaît, naza na motu oyo Na commentaire bakokomela yo kutu. Naza na motu oyo ngai nazokisa te na théâtre. Ngai nandopesaka bamessage ya vérité. Makambo nyonso olobi eza vérité. Ouais, sauf que oui, ngai nasengi kaka message ya paix na amour ezonga na kati ya théâtre. Pardon nde eza te? Pardon, naza na motu moko te na théâtre ngai kosenga pardon. Aza te? Ouais, même devant justice na naza moto akosenga pardon te. So lelo tokutaki yo na Matete, parquet ya Matete, pardon olinga osenga? Naza na motu moko te ya kosenga pardon na théâtre, je dis bien. To éviter na ba polémique, nalobi bongo. Eh, nangaki nayeba parce que tomoni bato ebele bazosenga ba pardon. Tomoni tata mwasi na biso asengi pardon, afukami. Asengi pardon, tomoni Ibutu asengi pardon. Bravo. À son tour, tomoni bato ebele. Yango soki nga nakanisaki que yo mpe okoyeba ko reconnaître. Là tu parles avec Zuma. Tu parles na bakombo nyonso totangi te. Tu parles avec Zuma. Kasi yango na na plateau yango na théâtre nakosenga pardon, sauf que oui, nazosenga message ya paix na amour ezonga na kati ya biso ba comédien. Ezonga nde liso bosenga nani pardon? Te, nga nana moto asenga pardon te mpo nga nazokisa moto moko te. Mais oyebi quand même que oyebi quand même makambo ya pardon peut-être so nabotola mobali ou bien nabotola mwasi ou bien nasala likambo mabe oyo conscience na nga. Soki ozokisa ngai mpe, soki ozokisa ngai mpe kosenga ngai pardon. Obi? Na mosusu maloba no ezokisa ngai. Soki nga nayebi te, nayeba ndenge ke nazokisa moto intel. Il faut moto wana nde aya koloba. Moto wana il faut aya aloba na nga ke oui, Zuma ozokisa nga. Ah yaya, limbisa nga, nasengi yo pardon. Mais lokola nayebi te, donc nana moto asenga pardon te. Na biso mabe. Tonzu. Toluka kimia. Yango nalati pembe pembe lelo. Kimia ekoti. Ouais. Avec l'amour aussi. Et kimia oyo euta na kati ya motema. Là, je directement, je salue Fondation OLK ya bato maman Olive Lembe Kabila, maman sénateur ya mboka na biso, entre maman Olive Lembe, mwasi ya sénateur ya mboka na biso, maman Olive Lembe, na pesi yo mbote paso ozali na cabinet no mobimba, sans oublier maman Angèle, entre na pesi bino mbote depuis quelque part. Maman Olive ayesa biso pardon pe amour il faut uta na kati ya motema. Yango boyebi ke oui, nga na osenga message ya paix oyo ezokuta na kati ya motema na nga. Donc c'est ça. Donc les to retenir que tonton Zou atie mandoki na se, polémique esalamaka lisusu te. Bien à reconnaître kosenga mutu pardon te, mais asengi pardon na ba fanatique nyonso oyo a blessé ainsi de suite. Ouais ouais, c'est ça. Yango wana nde tosengi. Ouais, c'est ça. Bato ba retenir bon na calendrier na nga. Et après bato bazela film Z. Yango wana. Film Z na consoté ba oleka te. So ba ye na plateau. Problème sérieux contre Zuma. Okomi susu. S'il a un problème sérieux contre Zuma na consoté et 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 ah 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 te. Napesi le meilleur ya vie na nga. Ya solo wana. Nde napesa na caméra cachée. Film oyo bouleversa chaîne YouTube. Nde napesi siko le meilleur ya Z. Bamona siko Zuma lipasa. Baluka siko lipasa Zuma. Na kosote ba comédien ba na problème sérieux. Et surtout Sila Bisalo. Ana problème. Ponika Sila. Pour adversaire na minute ya taille na nga na mona eza Sila. Ba misu nyonso te. Par rapport avant, toluka kimia ya. Te te na tobeta lisolo ya film na. Pardon, kotanga na bato na tangi kombo. Tobeta film na. Tobeta film na. Ba misusu pe bazali yo moni bango te. Bato nyonso tout nalobi mingi mingi pour moi promesse nini. So natanga kombo mutu songolo, ça va créer encore des problèmes. Donc comme monoko na ngai ezaka mabe, na préfère na nobela nga Sila. Sila a un défi avec moi. Donc nga nesi nga na na défi siko na Sila. Pour bato batali siko Sila ba ba ku botala siko tonton na écriture. Bato ba kosepela na koso te ba oleka te. Z. Na sela en conférence de presse ba mona bâche. Conférence de presse il faut ba to expliquer bato film. Bato ba comprendre que te moi mobali ozalaki na moto osala. Ezalaki peut-être pour bafinaki ye. Merci beaucoup à l'homme de Dieu passé de la foi. Tokitisa mandoki. Tobetana nde na mosala. Ya le passé. Donc moi beta soki sona Le passé. Sikoyo oza sûr bafino su te? Hein? To sikoyo oza sûr bafino su te? Na minute oyo. Oyo afina. Ye kaka na Nzambe na ye. Keba eh? Oyo bako récupérer so barataki to mo to so bayeba ya somo eh. Te. Biso toza bana na Nzambe. So da toleki toleki on avance na makambo eza important. Tozonga so na ba polémique te quoi. Conseil nini okopesa sikoyo ba ba artiste nyonso, bandeko nyonso, surtout bao bazo résister, bao ndimela pasteur de la foi te, to bazo tosa liloba pasteur de la foi te, conseil nini okopesa bango? Moi je peux dire, moi je peux dire l'homme de Dieu pasteur de la foi aza bombe à retardement pour na ba artiste comédien. Soki ba comédien toko tosa mibeko ya l'homme de Dieu pasteur de la foi te. Soki toko respecter oyo pasteur de la foi azo ba na biso te, en tout cas to fungola ba porte makambo mabe biso moko. Tozo fungola porte makambo mabe makasi biso moko. Pourquoi? Parce que lelo oyo tozo vivre pour na ngolo Nzambe. Lelo oyo tozo vivre pour na grâce ya Nzambe. Lelo oyo tozo vivre pour Nzambe azo sala biso ngolu. Mais pourquoi Nzambe ngo azo sala biso ngolu, a pesa biso souffle de vie? Lelo la muke moni que ah je suis belle. Je suis beau pour Nzambe wana. Mais Nzambe wana pesi message pour na mosali na ye et yo zo telemela de la foi. Tant bo telemela Nzambe boye ba ke directement bo telemela nde. Tant bo telemela de la foi pardon, boye ba ke bo telemela directement Nzambe. Ozomona. En tout cas ba artiste comédien tous un message ya ya paix oyo to partager yango partout. Tous un paix oyo to tiana na kati ya mitema na biso to mela ba mayi ya pio to kitisa mitema s'il vous plaît. Arrêtons de bêtises. Nini olobi na ba bakuku nyonso? Je dis à tous les Abakouk, boza vraiment kimia. Les anges adorables de Maman Sila, les Abakouk, tonton lobi bozala vraiment kimia. Bokitisa bino mitema mpo epa na biso tobanda déjà na paix, tokocontinue kaka na paix. En tout cas, tonton alingaka bino mingi. Boyebisi tonton, en tout cas merci mpona baémission ya kitoko ozosala mpona biso. Moi aussi, je vous aime beaucoup, vous êtes là dans mon cœur. En tout cas, je nazopesa bino film ya sika, film oyo eza mingimingi mpona bamouri ya théâtre mpe mingimingi mpona babakuka, parce que babakuka basengi nga, babiki: "Ah tonton, ozobombela biso nini?" Z yango ezoya. En tout cas, Z nasengi na babakuki nyonso tout, naseki écriture lobi, naodémarre siko tournage. Oza babakuki de père et de mère, panier fungwami wana. Tonton, moi je te donne ça. Oyo bandeko bamela tashi, tonton, esanga mpenza bien makasi. Pourquoi? Parce na minute oyo, il faut tolelela siko bafan na biso. Fan na nga, olingaka tonton Zuma, olingaka mams, soutenir tonton Zuma financièrement. Pourquoi? Mpo tosala bafilm, to arrête na babêtises oyo, parce que ntango babetaka film wana, en tout cas ekomanga mpasi na baémission. So naleki émission, je vais parler que de mon groupe et na film nanga, point barre, ou bien mpo na mams, je parle, après on passe. Pas de polémique. Oyo fingi, olobi, olobi, je te regarde seulement comme ça, j'enregistre l'émission, je nakei na cabinet président Lombe et je le présente. J'ai mon ordinateur, na présenté ka papa, tu vois, vous avez vu, tofungoli ka parquet, tosenfonte na parquet. Ok, merci beaucoup. Soki mpenza kimia yango ekozala ya bongo, ekosala biso esengo mingi, parce que tous nous voulons la paix, nous voulons plutôt parler de nos produits, parler de vendre ce que nous savons faire le mieux, c'est ce qui est très important. Et pour lelo, tonton, je crois qu'on on va se limiter et par ici, mais toutefois, opesi biso mwa liloba moko te na point final, toyoka soki olobi nini et puis oclôturer na yo émission. En tout cas, moi je vais dire na bandeko nyonso to point final ya mams yango déjà septième épisode, consommer vraiment point final. Bomoni, nayebisaki bino ke wi, Flore amwasi moko boye aza mayele te. Bomoni ke Flore aperdre libala na ye, alandi conseil ya buzoba ya Sila. Mo ndenge Sila tema ayebi ke aza femme seule avec Sila aza femme seule avec wifi. Nakozanga moto nabanda kobenda benda benda. Siko mabe ezani, azobenda Flore mpo Flore mpe aboti te. Flore sikoyo mabe ezani, bakende ozolo mwana mboka Cardozo, tana mwana mwasi bien taye bongo, avimba bongo, azolata mpe kitoko bongo. Omoni ke Flore acédé libala. Donc boconsommer vraiment point final, eza film ya bino, bokosepela vraiment nango mingi. En tout cas, boconsommer, bopartager, eza vraiment malamu. Mon numéro de contact, c'est plus 243 89 66 160 47, plus 243 89 66 160 47. En tout cas, napesi bandeko nyonso tu bozolanda biso mpe bodisposaki ntango na ya kolanda biso. En tout cas, napesi bino mbote. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement, abonnez-vous aussi sur ma chaîne YouTube Zuma Tumba TV. Vraiment ozala malamu. Merci quand même d'avoir pensé à moi. Tika Nzambe alola apambola yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, tonton Zou. Merci. Derrière la caméra, nazalaki accompagné na Edgar. Merci énorme na mosala kitoko ozali kosala. Merci na baye nyonso balandaka biso. Merci na babakuku nyonso, ndenge nini boye ebele, bozocontinue koya. Venez nombreux, nombreux, nombreux. Le numéro est affiché au bas de l'écran. Si vous voulez nous avoir, écrivez-nous par les numéros affichés au bas de l'écran. Sinon, biso tozalaka na produit moko tozoteka yango oyo nalakisaka bino. Ici on n'insulte pas, ici on travaille, ici on présente notre produit qui est Mams, une dame très talentueuse qui fait la fierté de notre pays par rapport ya art. Nalobaka yango chaque jour ke ye aza kisi delta ya Kinshasa. Sikoyo to bopesaka bamoyen, totya mayele, bokomona nde nini mosala yango ekoyeba kosalama. Nde tokutani bongo mikolo mikoya. En attendant, abonnez-vous, partagez et puis commentez. Bye bye.